Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na katia ba vidéo ya analyse. Élection déjà ici li na meni choyo boyoka batalibate. Batu ya IDPS baza toujours na système ya kokosa batu. Ba sondage ya lokuta un pays oyo ezanga électricité, ezanga internet, baza komema bilobela ba sondage ya lokuta. Menga naza kozwa naza kolobela bino makambo ya solo. Nde konabiso Moïse Katumbi, le président Moïse Katumbi, le nouveau président Eli, aza déjà na sondage a plus de 52%, na meni tcho, 52% déjà au bas sondage. Na zuiba appel, à partir de Grand Kivu, na zuiba appel, à partir de Grand Katanga, na zuiba appel, à partir de Ozaïr, ba tutu, bazako, baza mobilisé ba ke ko ba vota ki nani ndeko na biso Moïse Katumbi. Alors bandeko nanga na minute toza ko voter utile, toza ko voter utile peuple congolais ba yebi pasi na bango, peuple congolais ba yebi mutu nini oyo aza na capacité ya kolongola batu na bumbu. Soki totali mboka na biso depuis bandaki ba konzinyo so bazalaka ba pauvre. Sok totali idéologie, background, racine ya vie, ya président na biso ya liboso, nani Kasavubu. Auti pe na famille pauvre. Tozi président Mobutu. Auti na famille pauvre. Sok tozi pe premier ministre na biso ya koya kala. Lumumba, famille pauvre. Kabila, ba famille pauvre. Tshisekedi, famille pauvre. C'est pourquoi bok e bo espere eloko ya malonga na batu lokola batuana. Tous ces personnes là baza ko ya ko lukande mbongo. Mais lelo toza na chance ya mutu oyo azana mwa mbongo, azana mbomo, azana na bozina ye, c'était commerçant et businessman, président mutu oyo azana ba lobbying na monde entier. Lobbying, soki boke na États-Unis, lobbying oyo eza ko reconnaître Moïse Katumbi za wana. Boke na Europe, Union Européenne mobimba, bayebi Moïse Katumbi, bayebi ba savoir-faire na ye, bayebi ba force na ye. Toke na Asie, bayebi Moïse Katumbi, bayebi ba éloge na ye, bayebi ba point fort na ye, na makambo oyo etali business. Donc capacité na ye intellectuelle, ba savoir-faire na ye, aza na capacité ya ko transformer mboka wana. Parce que ba connexion oyo Moïse Katumbi aza nango, soki atie yango na service ya pays, mboka na biso eko démarrer na première année ya nini ya service ya Moïse Katumbi na tête ya l'état wana ya Congo. On ne construit pas le Congo na bilobela. On ne construit pas un pays avec des promesses, les promesses mensongères. Depuis Tshisekedi ya koma na pouvoir, ti na banini na deuxième mandat za kosala campagne na ba promesse, un président oyo azangi kutu banini ba aki na pendant 5 ans mutu aza na ba akite okende ko diriger mboka ndenge nini. Yango nazo comprendre pourquoi les Congolais bozan na tendance tribale. Congolais toujours tribal, soki vraiment mutu aza normal okoki jamais kolobela makambo ya Tshisekedi. Pendant 5 ans, il a fait quoi poto que ne coupe ça y est, ba vote. Même si oza aveugle, même si oza sourd, makambo eza koleka na Congo, o ekoleka inapercité. Un pays qui n'a rien, na armée à pamba, pays eza te président aza ko tika bokonzi, ça ko sala même une chose, salaire à pamba, salaire à pamba. Ezalakate. Salaire ya pamba ezalakate. Sika bokomi koya na bilobela, bozola kisa hopito, botongi hopital, bozale renovation hopital mama yemo. Na kati ya hopital wana eza batima. Eza batima na kati, eske eza na ba hopito, eza na ba medikaman. Na kati hopital wana, bozana ba medikaman. Na katia kor na medik na hôpital wana, est-ce que ba médecin baza payé? L'essentiel est ba baza la payer médicament est à la peine nakati. Ata soki botongi botia ngo botie ba peinture ndenge nini, soki
kaka na kati kuna batu bazo koka kovikoneni kozwa soin te. Hôpital eza na valeur te. Hôpital eza munene na eza munene te. Hôpital eza édifice te. Hôpital eza musala oyo eza ko salema po batu bazala na bonne santé. Yangonde hôpital. Un président oyo aza ko sala campagne ya division. Boza ko betele maboko. Un monsieur oyo aza na capacité ya ko sala campagne ya tribaliste. Campagne ya division, campagne tribale, boza ko pese, boza ko beta pe maboko. Na batu nyonso oyo bozo mona basala ka makambu pona Tshisekedi. Pourquoi bango bango nyonso fo bazala ka baluba? C'est parce que tribalisme eza ko salema. Batu nyonso oyo baza ko soutenir Félix Tshisekedi. Bango tu baza batu ya province moko balobaka munoko moko. Pona bino même si mboka eza ko beba, même si boza ko bebisa mboka, boza prêt. Boza prêt ya ko continuer na avec la personne qui détruit le Congo. Boye na système ya ko kosa batu. Kasavu boyaki bobambie kombe aza chinois, papara ba chinois. Toke musika te mobutu muto Centrafrique. O baluki obeti chute libre. Fayulu aza Camerounais soki Sénégalais. Moïse lelo bo bino kaka. Bo bani cour constitutionnelle et adopte endimique aza Congolais ale a ke de kosa la campagne présidentielle. Kaka bino bakolo cour constitutionnelle. Après qu'on le kisaye aza la candidat bondimie ke Congolais, kaka bino bato a liboso, ko sa la campagne a kolobake aza Congolais te. Le, tout le coup so permis na ebi na, na politique. Mais, même si boza ko kosa, kosese na bino e travaye, est-ce que mboke zo kende bien? Est-ce que mboke zo tambola bien? Bozo kosa, popo kende ko bebi sa kaka mboka, soit boza ka kosiansi nano e kota bino, que tous en a posa ya chan. Pardon ya changement. Mboka na biso Congo eza na posa ya changement. Changement pe if oyo eza ba changement moko radical. Boti kaba banini favoritisme. Boti ka ki tribaliste o boza ko mema na mboka na biso. Soki bo continue kaka boye eza na batu baza ko telemela makambo wana, eza na batu baza ko se plana ngote lelo ba election oyo. Soki ba tchika ka Tshisekedi avle ki président, mboke kote ko kota na katastrofe. O ba tebele bazolo ba, baza ko mona. E pi soto tali ba position oyo, mese nanga az akei ko mekonini ko ko se ralye na ba MV3, attention. Attention, parce que Tshisekedi aza na armé ata moko te oyo ko telema. Ba MV3 ba koma bazala kana depuis. Tshisekedi atikala jamais kozala na position ya ko arrêter bango. Mais soki lelo ba telemi ke ba kende lisusu, est-ce que Tshisekedi akoka? Yena coup d'état ya pamba ba kubeta eka kana seconde moko makambo esili. Mais comme bino bolingaka na bino ba vérité te, bolingaka na bino ba désordre, nde sika tozo kende, bino boza ko boza na tembe, bozo linga bome mamboka na désordre. Mboka na biso c'est un pays très fragile. Un pays vraiment fragile. Soki bosali vraiment attention te, vous risquez de gâcher tout. Ko gâcher tout oyo botozo lobela eza oyo bino bosali te parce que elle boza koloba tozonga ko bebisa ba aki o bosali. Soki balobi eloko nini bosali boza na ngote. Eza minoko ka eza kolobisa bino. Botiepe même les gens qui n'ont aucune notion d'école, aucune notion de politique, bango ne va komi ko défendre bino. Bango juste kaka pona ko lia. Mais na réalité bango pe bayebi ke mboka ezo beba. Mboka eza na problème, toza na situation très difficile, très délicate. Tozui toza na pe toza na chance ya kozwa un monsieur comme Moïse Katumbi. Un président ou aza kouboya salaire, andimi, asale la Congo gratuitement, juste pour na sauver Congo. Totali batu baza pembeni na ye, batu lokola ba matata pounyo, des personnes cadres, des personnes intelligentes, ou baza na capacité à sauver mboka. Bozi moutu lokola 7 kikuni,
ba cadre ba personne très intelligente ba personne baza penda wana pona ko tia maele na bango na Congo mais il y a que des bourriques qui ne comprennent pas ba bourriques yango kaka nde bango baza ki kijalelo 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 ba bino kaka ba européen bozo ba combat banani ba congolais ba fani na Europe kaka bino ba tbolobaka mboka na biso ezo kende bien te Tshisekedi aza kusala bien te abebi simboka ere bozo kende kusala ba election bozo kanga na kombo ya Tshisekedi ba Congo bazo kende na kombo ya Fayulu sika bino moko boza ko diviser mboka deja na kati ya Europe kuna bino bosali ki tribalisme mboka ekozala uni pe fort ndenge nini soki biso ba Congolais kaka toza diviser tolingani te mutu ya est soki azui pouvoir mutu ya ouest akomi kanda muluba soki azui pouvoir mukongo aza na kanda o juste bolingi nini tout le monde tout le congolais o aza na conscience tout congolais o aza na conscience ayebi ke mboka ezo kende bien te ayebi ke mboka ezo tambola bien te ayebi ke Tshisekedi aza na capacité ko diriger mboka wana te ça c'est eloko moko commun tout congolais devait d'abord avoir en tête et puis deuxième étape il fallait qui tozua idée à ko changer mutu na mutu na droit ya ko pona mutu na ye mais ba oyo ba oti ko konza biso te wana il fallait qui to écarter bango mutu na mutu pona n'importe qui na opposition juste pona ko meka soki to kozua quelqu'un capable ya ko sauver Congo mais comme biso tout mutu eza ko sala te comme les Congolais ils sont toujours dans babiloko moko ya likolo likolo totala ka bakamu na profondeurité tozo kene na ba désordre tozo kene na ba désordre kaka pona buzoba na biso ba Congolais ozoma na ba papa mikolo mu papa atikala jamais ko sala na vie azato na ba 30 ans et payé akoma près akendeke musala mais a chômeur bafuta ba afuta makate ndako ya location il faut bana ba kende ko sala kindumba po bafuta loyer. Mais papa wana azako ya ko telema fachi pendant que azako souffrir papa azangi conscience morale ya pamba azana ngoti azoye bateke mboka ezako tambola bien te passe preuve ezana no bazako futa ite afuta makate mbana na ba komi bazu misala bafuta makate azana incapacité ko tinda bana na classe mais papa wana azako foteka ka Tshisekedi manque de conscience manque de vision manque ya koye ya kozala na be formation bino so bolamuki batu balobi Tshisekedi bibozo kene na loyenge ya batu mais batu baza ko souffrir za batu wana te eza bino batu baza ko mema bino na loyenge wana bango baza na ba salaire bazo futama mitu na bino fwe funga ma fwe sala toza na système ya changement de fréquence toza na système ya assemble nani Moïse Katumbi mutu waza vraiment na nini na bato ya komema biso na salut ya komema biso na démocratie Katumbi azana pouvoir ya ko changer kolela na biso ekoma esengo to voter avec idéologie to voter avec conscience. On ne peut pas voter aveuglément. Total a mutaza na capacité ya ko transformer. To meki batu ebele. To mekape mutu ya sika. Et puis mutu oyo azana CV ya ko monana. Moïse Katumbi. Moïse Katumbi vivant. Vive Moïse Katumbi. Vive le nouveau président de la République démocratique du Congo. On espère le changement radical dans la vie des peuples congolais, dans la vie sociale des peuples congolais. On espère changement radical dans les systèmes scolaires, dans les systèmes de soins et de santé. On espère un changement radical dans tous les secteurs de services au Congo. Vive la démocratie, vive les résultats de Moïse Katumbi Tshapwe. On est là et on continue toujours dans les bons chemins.